la deuxième partie, vous allez passer la ligne, vous avez une ligne avec le témoignage. Alors, le témoignage, on a une mission qui a été ça qui a été comment on a dans le deuxième monde. On a dans le deuxième monde, que la pratique pour nous, après avoir fait la pacte dans Satan. Très bientôt, nous aurons la troisième partie de la témoignage à évangéliste Guy Christ. Bien-aimé, na pession bote na kombo na Yesu. Na pamboli nzambe ko yeba lisuko permettre ngana kota na nzela bandako na bino au travers DVD oyo bozela tango molaye témoignage oyo bopesa kinga temps ne ba ko préparer yango et lelo oyo nzambe a permettre tout ko réaliser yango oyo ezali intitulé Victoire en Jésus-Christ, Lucifer est dévoilé. Et je crois que tokoki kozana makokinyo so finance topé matériel mais ce qui nzambe a permettre te eloko moko ekoki kosalama ezate po ete makomi na nzambe ezali kotalisa biso na Psaume 127 ce qui nzambe akosala te basali bakosala mosala ya punda et lelo oyo nzambe a permettre na temps oyo esengelaki na kokali susu kotelema pona ko dévoiler oyo ezali Satana na misala na ye na monde na ye pe kotombola Yesu Kristo azali mokonzi pe mobikisi na ngai na yo. Alors tozo continuer ba témoignage na biso bolanda ki première partie oyo na lobela ki sur ba catch. Alors catch na ba catch na talisa ki la réalité oyo ezali ya mozindo ya kilt catch peut-être oyebaka yango sport. Oyebaka yango sport mais ezali sporté ezali science occulte. Ndenge boyebaki na kolanda na premier volume ya témoignage na biso Victoire en Jésus-Christ, Lucifer est dévoilé. Alors catch ezali science occulte oyo pona okoma catcher esengaka okota na bondoki osala ba cérémonie oyo ezali diabolique. Na ba cérémonie wana okopesa soso mboka, okopesa masanga bokoko, makambo ebele alors mutafungolaka séance ya cérémonie wana ezalaka edingwe mapiba yende mutu afungolaka séance ya cérémonie wana ezalaki na premier volume ya témoignage na biso Victoire en Jésus-Christ Lucifer est dévoilé. Alors sikoyo nazo kota na continuité ya témoignage oyo kotalisa koma na kendaki na deuxième monde, koma na salaki pacte na Satan, koma bamemaki ngai pona zala intronisé na deuxième monde. Alors oyoka kaka deuxième monde ndeko ezali ba chose o ezali réel, eza vraiment ba aventure te, eza masekite, ezali vie oyo ngai na menaki, ezali monde oyo ngai na visitaki, ezali ba pratique oyo ngai na salaki. Donc ezaba black te bien aimé. Nazali témoin ya makambo na zoloba et yango nzambe a permetaki ke na koka ko partager na bino témoignage parce que Bible zoloba boye na mibeko pe na matatoli wana na Esaïe 8 na verset nango 20 Bible lobi na mibeko pe na matatoli soki tokoloba boye te soki toko témoigner Yesu Masiya te bolamuki ekozala te pona libota na nzambe yango na telemi tango nyonso na dévoilaka mission ya ténèbres Satan na ba travailleur na ye parce que oyo aza kati nanga aleki oyo aza na mokili et monde à ténèbres et permetaka te mutu atelema a dévoiler bango et ezalaka vraiment ndenge tomonaka Bible ndenge zoloba mosumu kisoki abiki feti munene na lola ndenge moko na monde à ténèbres ezalaka matanga munene soki
moto moko oyo azalaki ya kokufa to pazalaki serviteur to servante na bango ayambi Yesu Masi ya kati na bomoi na ye na momana aza échappé bakoki lisusu komona ye te eloko siko esalamaka yango wana. Donc pour dire que soki na telemi na dévoiler mission ya ténèbre diable na misala na ye na bato na ye parce que oyo aza kati na ngai aleki le monde aleki oyo aza na mokili pe diable na bato na ye sans quoi soki naza na Yesu te nakoki kosala yango te. Yango moni muto aza na musala kindoki po a dévoiler makambo oyo ezalaka facile te pe esalamaka te soki ndeko wana Yesu akutani na ye nanu te. Alors kati na continuité ya témoignage oyo nalingi natalisa bino ndenge nini nakotaki na mozindo ya monde ya ténèbre pe bapratique nini oyo nasalaki après avoir kopratiqué kosala pacte na Satan, mission nini Satan ayebaki na kotinda ngai kati na se na moi oyo. Alors kokota oyo ngai nakotaki na deuxième monde pona kende tina niveau ya kosala pacte pa ya Satan ezalaki na nzela ya bakati ndenge bolandaki na première partie ya volume na biso Victoire en Jésus-Christ Lucifer est dévoilé natalisaki ke posa na ngai ezalaki na yeba na monde na nzela ya kati bien aimé okoki kokota oyo ezali na monde te yo yeba na sanke oleka pa kolo ya monde. Même on a bateau nyonso ba yeba na ba musicien congolais ba musicien bateau nyonso ba kondi. Donc il faut toujours passer par ya chef ya monde. Donc ndenge ezalaka ke chaque 4 coins na sena moi oyo ezalaka na chef na yango to pe ville na bino eza na chef na yango, zone na bino eza na chef na yango, mukili oyo eza na chef na yango, pays na pays eza na chef na yango. Donc soko l'équipe pas chef wana te ekosimba te. Alors chef ya monde ezali Satan. Ezali Satan et singeli toujours oleka pa ya Satan po ozala élevé na monde. Yango Bible bi ke to linga monde te na misala yango parce que o evandi na monde ezali kaka ba convoitise. Ba convoitise ezali misala ya Nzambe te kasi ezali misala ya Satan. Lokola ngana azalaki convoiter na koma mutu munene na nzela ya bakati. Alors nakoluka ko simba nakendaki na bandako belebele nakotaki na bandako banganga nakomaki musulman nakomaki rosichristien nakotaki wezalaki pa ba mandona pa bangunza natambolaki bandako ebele nyonso ne bandako zalaka ke pona zwa bakisi ya makasi pona ganya bakomba nanga parce que tangu tokomaka kacher to pe muta komaka kacher bakisi o ezalaki ya makasi po ye akoka kobunda e bandai kozala siko wana ba recherche na ye moko cérémonie diabolique satanique o ezalaki koleka po muta koma kacher ezalaki kozala tout simplement que mutu akoma donc azala consacré na Paul Belger démon o ezali ya kati c'est-à-dire divinité ya culte kati mais le reste ya ba recherche ya ba combat na yo ke Bukavu kisi tout ça gwa okoma pena ke mutu makasi yo ganyaka ba combat na yo alors wana eza recherche na yo moko. Mais Paul Belger yalaki ka par rapport à consécration et puis okomi na miso minei ndenge moko ba kacher nyonso basaka na miso minei bamonaka bandoki bamonaka makambo ya ndenge na ndenge. Alors ngai pe esengile ke na sala ba recherche na ngai na ndenge na ngai moko ndenge na babina tambolaki partout et na ba pratique nyonso na tambolaki na salaki. Mais pour ça, nous allons kokaka te. Na komaki marabout, na salaki ba il modunya, c'est-à-dire science maraboutage. Da ba biloko wana nyonso ba initiaki ngai na yango. Alors, eyaki kosala sikoyo ke na niveau na komaki un jour na kutanaki na vie moko boye. Vie wana na tangi kombo te, posa na ye ezalaki nini ke na edeye. Donc azalaki koluka ngai na edeye pona nini? Azalaki na problème o ezalaki ke mwasi na ye akufaka na yebaka pe mwasi na ye après 40 jours ya messe de requiem c'est-à-dire messe ya bakufi. Donc tant tozomona ba messe de requiem pour mona vendredi messe ya bakufi na église catholique eza messe moko o ezalaka ya participation ba démon ya bandoki ya batu bakufa. Donc yo oyo participant ya ba messe wana yeba yete oza pandeminum na pandeminum. Donc bakata ko bambula parce que ezalaka mes moko ezali président na démon oyo babengi bombard de bombard. Alors babilo ko wana nyoso esengeli ko yeba pena ko bima parce que
place nyonso yozo mona kokoyi kokota eza ya kokota te esika nyonso omona le musuki ba te kombo ya Yesu to nini eza esika ya Yesu te yango moni la raison pour laquelle Nzambe aboma même batu bana oyo bamutaki na Égypte peuple ya Israël pour la pratique ya babike ko nyonso wana ba représenter quelconque donc toza na enseignement te mais toza na témoignage ba bloko nyonso na talisa yango na ba enseignement oyo ezali vraiment concernant la délivrance donc kati na babiloko oyo ndeko oyo akute na ngai esengelaki nakanga esprit de mort wana nga sikoyo nayebaki ke à l'époque ntango tozokola bacérémonie nyonso ebandaki kozala ke mutu azobima mutu moko akufa esprit de mort ezobimaka eza koapparaîtraka tout ça basangone mutu bazalaki kokende kokanga yango basango baokende kokanga kosala bacérémonie nyonso wana to mpe na famille na bino bobengi basango bayeba kosala bacérémonie bakangi esprit de mort wana tobotami na église catholique tokoli na église catholique alors nazalaka na ami moko boye oyo azalaka sango ami wana nde epermetaka ke makambo oyo vi wana asengaka na ngai na ede po ebaki ngai aza mutu ya makasi na niveau bakisi oyo ngai azalaki nango deja nakokaki koede ye ok nga mona bandeki komona ke niveau na nga ekokaki te na niveau oyo ya bandeki kolukela wana donc niveau na ngai alaye mokie esengaki sikoyo ke nasala vraiment oyo ezali recours na nga pa ya sango mais sans ke nayebisa ye ke ngai na kokoka te donc ezalaki une sorte ya orgueil moko boye oyo natalisaki ye ke non naza capable ya kosala yango mais ezalaki ngai te mutu nakokaki kosala yango tozomona Bible ezoloba ete Dieu résiste aux orgueilleux mais asalaka grâce na ye na ba humble bien aimé zala na komikitisa na vie na yo luka vraiment komikitisa ezala vie kati na yo e Nzambe akotombola yo Nzambe akofungwela ba porte mais orgueil ezali ya Nzambe te alors nga kati na orgueil na kepa ya sango na boko yebisa ndeko wana keno ngande muna osala ngo or ke nga na kepa sango me ya yebite na ayebite pona yebisa kete na yebiseka ke tokutana après 3 jours après 3 jours wana ezalaki un certain vendredi nde tokende kokoma pa ya sango parce que nga na kutana ki na sango ayebisa ngai ke tokende tokutana vendredi wana tango toke tokutani apesi biso esika tovandi ateli biso vitalo moko tozalaki komela ngai bato ebele baonde koya kozwa bakisi pa na nga nazalaki vraiment nganga nazalaki marabout nasangisaki bascience ebele donc nazalaki moshirikini oyo balobaka na islam donc nasangisaki bascience ebele science magique tout ça nyonso wana yango nazalaki kopratique bato ebele bande koya kozwa bakisi ya olongola bazemi bakisi ya kozwa bana bakisi ya mbongo ya promotion makambo ebele ya bale ya badiama makambo tututu mais ndeko oyo ebande kozala mille fois soki mutu aye kozwa bakisi pa na ngai na koti na temple na ngai to ye pe akoti na sali bikilakila lemso aosola na mire ayoki mongongo ezobima na mire satan azoloba à travers ya mire to radio to na matoi neboye baoyebisa en direct babiloko wana bandeki koleka bongo et puis akena ye mais tango ekomi na tango ya sango aye kaka pesi biso vitalo akena ye atiki biso bongo tobanda komela vitalo wana yalaki à partir ya 17h à 18h tokomaki na paroisse tomelaka vitalo mela 2 verres 2 personnes tomela régulièrement ndenge elaki no 2 personnes ba partager un bouteille ya vitalo moko mais eloko nazalaki ko remarquer que vitalo wana ebandeki kosila te vitalo wana ebandeki kosila te or que ezalaki déjà partie ya makila oyo ngai nasalaki na nzela ya vitalo wana donc vitalo wana ezalaki déjà makila oyo ngai nasalaki pacte nde permetaki biso tokoka kokota na deuxième monde c'est-à-dire efungolaki porte moko boye tolata bacor oyo ezalaki bacor moko ya bademo bacor moko ya baange bacor moko ezali phosphore yango nde mutu vitalo wana epermetraki na cérémonie wana enga nazalaki na ignorance nayebaki na ngai te Bible elobi na Osée 4:6 mon peuple périt faute de la connaissance vraiment franchement nazalaki yango nalobaka kozanga koyeba ezali liwa ya mobimba ndeko eza ya ndambu te kasi eza mpenza ya mobimba soki nayebaka nde
niveau on a komaki nango kokota na mozindo na libulu ya moto na makala tout na kokako koma na niveau wana te. Alors jusqu'à ce que ndeko wana abe ayeko bima tina 0R. Tant abimi na 0R ba vers suka tomeli pe boye esili. Abito kende. Tokomi ko kende. Na ko kende wana tozo kende tomati la voiture to kende papa nzili tout ça na tala boye to ko se retrouver na cimetière ya la cimetière qui m'bantia to se retrouver kuna kokota na biso esko ezalaki ndenge nini ye abe ayebisingai na simba ye na sultani na mvwela et puis vieux wana pe asimba ngape na elamba tokota pendant que to simba na ki tozokota ngasi ko tension na ngai ezalaki ke natala kana se po na koya te par rapport ya ba croix na bando mona ka ba croix pembe tout ça na koya te. Alors na obi ke natala kana se tozokende tozokota ki penda vraiment en profondeur ya cimetière et en plein d'œil non mona ki ezalaki sous cimetière te. Ezalaki sous cimetière te et kokoma monde moko tango natala ka monde ango pe na lobabo makambo yo na mona ka ndenge na koki ko expliquer mo te sala ka ngai même chair de poule. Donc monde moko incroyable, sophistiqué, ba technologie mingi na mona ka awa même na Europe awa na mona yango déjà kuna. Mais na tawana na miela ka Europe te. Na mona babiloko na ba voiture mususu yo mona ka awa bien aimé. Yo zo mona voiture mais ça cercle ezo tambola po aneni oluli voiture wana ya danger za boye voiture ya Lix. Mais cercle ezo tambola ba copier ezo tambola. Bien aimé. Soki nzamba fungoli yo misu. O comprendre makamini na zoloba. Oloba Seigneur longola ngala mokili oyo. Donc vie des atendenge to tambola ka boye. Ba demo ya ndenge na ndenge oyo to partage kana bango ezali vraiment partout to tambolaka. Donc yo oyo zanga Yesu yebake oza kwanga na makayabu oza eloko ya kolia na seconde na minute parce que démon alukaka toujours esika kokota eraka aluka esika nini oye akokota ndako nini nzoto ya mutu nini oya ozo esika. À partir de ce côté, on peut côté bongo, n'est komona quelque part, tu se retrouver, tu aller sur la Simba Maté à partir il y a deuxième monde. N'est komona quelque part, ezalaki na ba esclave, bazo mema bango, en fil indien, bakanga bango ba chaîne, tout ça ba mema bango, nga siko et tension na ngai. Ezalaki ke natala na zalaki ya kotala nani oyo na yebaki na mokili oyo parce que batu mingi oyo bakufa kati na mokili oyo tozali bazan ya deuxième monde oyo boyebaka ya minene ya mboka na biso ba musicien mondaine tout ça nyonso wana bakonzi bato ebele baza na deuxième monde na monaka bango kuna. Alors attention na ngeza na yeke natala nani onga na kokai koyeba na mokili oyo tozalaki na ye awa onga yeba na mokili oyo na telemi na zotala besclave wana. Alors et comme à un moment donné sango aeko sutuka kenga na tika na esima abenginga yaka poni no tika le tout ça ke aboyo après na ye na landi bango na région de bango na niveau ba komaki to comment continuer tout ça ayebisi biso abi soki bokomi kuna apesi bino mbota maboko bozwate soki tokomi kuna apesi biso mbota maboko nani wana mwasi wana oyo azalaki kobimela mobali na ye apesa ye mwana bango ya suka. Donc c'est-à-dire mwasi nga bandeki kobimela ye kolobaki ono balobaki na bota te makambo ebele ye vianga mona eke no ata lali te boye azomona ba vision boye mwasi wana mwasi na ye azobimela ye azwaka mwana ya suka. Yango sikoyo abe ayebisa biso abike soki bokutani na ye apesi bino mbota maboko bozwa te bobo ya mbota maboko. Et puis soki toyeto bimalobi ke bo memeloko na mukili awa bozwa te. Et puis soki alobi ke ono pona makambo mwana tout ça ki aboyeboye opesa mwana ya suka yo loba na ye ke ta ya mwana na ekokite tango ta ya mwana ekokoka
akoya nae. C'est ainsi que tu continues à qui. Alors, tu commis quelque part dans la villa moko boye a sonné. Ah, tout justement motoya ko funguleza ki mwasi wana. Na mona mwasi wana boye, na yebaka mwasi wana na mukili oyo. Alors, e ko sala ke apesi biso pe mbota maboko, to zuite ton dimi moto parce que to zwa ki déjà consigne. To zwa te. Tu es continuer, tu continues tout ça, et puis il y a là qui na endroit moko, net na parc, bakiti tout ça, pesi bisoto vanda, mais tu peux ça qui va monter en bas solo là, na mobali na ye, mais azala ko s'inquiéter trop, on a problème ya mwana, ba le baki en botate na souffrir, tout ça qui a moto yedenga zate, dans un aposa ya mwana ngai ya suka a yedengai. Yango nde sikoyo, viane oyebisa bi mais problème pena to yeli yango yo. Pona mwana koya na ye mais tana ye na ekokite soki tana ekoki akoya na ye problème ezate tout ça ki aboyeboye basoli wana et puis aller sangwa yebisinga no sala esini to bima na sali viana singa bino ta ekoki photo bima et sala ke ala kipe mwasi wana no to bima tout ça kimima akoti na villa wana ndaku abimisi ba gâteau moko ala bien emballé ya sachet to memela bana pese habité tetenga na osala bana baza bien tout ça na osala bana baza bazolia bien makambote za bien komi tungisa mateta mwana so ekokia oyana d'accord to ko bima ngasko na kanisa ke to bima kambala moko poto kende ndenge tozonga ndenge to yelaki tout ça mais to commence à neti tourisme moko boy non mona ba demo bazo sepela dozo mona neti ala ki feti moko boye na cadre que ndenge biso to kota ki na deuxième monde, c'est-à-dire to kofaki dans Satan boma ki biso to kota ki ndenge na lobina e bandelike ezalaka feti monene soki molimo moko ekufi na niveau ya deuxième monde soki ba gagner a moko ba bomi mutu ezalaka feti monene ndenge moko pe nzambe soki moto masumu abikisami a moko kaka donc ezalaka feti monene na lola. Donc Satan pena ba démon na ye basala ka pe oyo ya bango yango nde zalaki le ba mission oyo Satan pesa kingai. Donc Satan mona kaka vin rouge amona kaka makila okoko pesa nyonso okoko sala nini devise ya Satan eza makila okoti OK obimi kao oyoka kaka OK jazz OK kao jazz. Donc bien aimé monde eza makambo ebele pendant que tout ça tourisme alors que tu vas donc vraiment na résidence ya Satan. Donc, est-ce qu'on recrute à Satan? Mais ngai, na yebaki na ngai te. To komi quelque part, tout ça, la villa moko ba porte zo fungwa mayango moko, to zo kota miso zo dindana se, et ba porte musu zo mata, to koti ba couloir musu zo mema biso ne ba tapi ou là. Et ça là qui vraiment endroit moko très sophistiqué. Alors, et pour ça là que to komi quelque part abe ayeko tika viewana abino yo tika la abiso tozoya. Donc na cadre que y a problème na ça déjà résolu. Biso tozoya tout ça et puis to continuer. To continue na vilango ba porte monsieur même biso ba sincère tito eko se retrouver na couloir moko bo même biso sincère mo même biso neti tapi o la tina salle moko boye ezalaki loge moko ba biloko ebele ezalaki na kati. Et na babiloko ebele wana parmi babiloko ebele na mona ki ba pentacle ya ndenge na ndenge ya ba voiture ya ba société na mona ki ba tatouage na mona ki makambo ebele ya ndenge na ndenge ba cercueil ba crâne tout ça mais na liboso na ngweza laki na kiti moko monene neti ba Louis XIV na kiti wana monene abaye afokami wana alobi yope fukama na fukami abeti maboko 3 fois bien aimé on a ka isika muso abeti maboko 3 fois yeba eteza ba communication moko diabolique eza vraiment la communication tango yoka maboko ebetami tango yoka ngonga ebetami babiloko nyonso mona bandako ya nganga to po mona ba église songolo o ezali ba église moko satanique o mona babiloko wana nyonso bangonga ba maboko ba système wana nyonso ezali ba cérémonie moko ya communication kokota a contact na ba esprit to pena Satan. Alors tango sa abe a petit bongo pa na ko mona milinga mo ekomo bima wana na kiti wana lokola milinga pine et alaki ya noir pine ya noir lokola ya pine tango milinga ne zo bima bongo na kati nango na tala boye
namoni nguma moko munene abimi wana na ba maseke tout ça et maboko azoseka ha na des épées mais nguma ngwala na 3 mitu azoseka ha azoseka na ngina kima me abe a dozanga kaka kalmenga tout ça kiao donc ezalaki mbala liboso na mona abiloko abongo na kokai ko supporter te et puis ya ABC kabi ABC nguma ana ka maître na ye na présenter yo muninga na ngai na lingi akoma moko na biso kati awa na maison ka maître azoseka kaka c'est-à-dire Satan azoseka donc ko sekane la ki na ba tonnerre za ki na ba écho et na vandi natali atuni ngabi oyebi ngai ngana obina yebi ote grand maître abi benga papa nazali papa na yo na bi papa na yebi ote bien aimé omona ka kesika musuba ba ko benga papa tala yeso lobi papa zaka ka se moko na likolo bien aimé papa mususu azali te awa na se donc esengeli ko keba na bakombo oyo tango zo benga papa c'est-à-dire ozozala sous donc ozo signer pacte moko boye indirectement kozala sous influence to pe sous autorité. Il y a puissance moko diabolique. Ezwa corps, âme, esprit na yo vraiment en possession. De Seigneur ko sala keba. Ba biloko oyo romona mo pe na ba église mususu ezali satanique parce que ba église nyo sote ezali en Nzambe katsa mokili oyo. Ezalaki na ba église ebele oyo Satan azalaki kotinda biso to bande ko établir ba sataniste et tout ça. Omona ba tie kombo ya Nzambe kombo ba kombo ebele yo kantinete ya église ya Yesu. Mais ça ba église satanique so koti kuna mona ba pratique na bango mona makambo ebele na habité papa na ebiote abina nga kombo na nga papa Belzebul abipenga nga papa Belzebul tout le monde dans la Bible bazota les sabiso Belzebul nani Belzebul c'est-à-dire prince des démons ce qui Yesu azali prince de la paix donc Satan azali paix prince des démons donc prince ya royaume na ye abi olingi nini nasalela yo nga bina lingi nazala mutu munene na monde oyo mwasi nyonso na kolinga résister te nazwa mbongo nazana mbongo nazana na succès na ganyaka bakomba na nga tu abina nga monde oyo outi nga mutu monde oyo outi abi epesa melanga mais monde oyo yenga mutu na dirija kango eza monde na ngai mutu tu oyo atalaka na monde oyo ya oyo outi natala kebo na loboko na ngai donc mutu tu azana monde oyo uti natala kebo na loboko na ngai ngasko na regretter na bia wana sko ta on se repentir na dans Satan azale ko tala ngai bo donc tango nyonso akokai ko gogola nga akokai ko beta nga double pata akokai ko beta mbata azala ki vraiment na accès libre ya kosala yango donc ezalo lenge moko mutu oyo zangi Yesu masi ya kati na bomo na yo donc Satan ko beta yo d'une manière d'une autre akoyi ko attaquer yo ko tindelo ba flèche na ye d'une manière d'une autre parce que ça protéger te Yesu Masia oyo azwaka esika oyo abatelaka oyo abikisaka oyo abombaka azate kati na bomoi na yo yango moni na nzela ba témoignage oyo ndeko tango epesa melio oyo yamba Yesu lokwa mokonzi pe mobikisi na yo afin que bomoi na yo ezala protéger et non que awakaka na seme omona pe bokonzi na Nzambe okotalola. Alors, tant que ça mi bongo à la kisina à loboko na ye habitala. Eh Yahweh, ino ntango nini nkolo yo kobosana ngai libela. Oh moi na ngai sengolu na yo, elike na ngai seyo. Ako kende wapi osika na yo yondo jali gimelo nanga libanda na yo ezali kufa katina yo komikiti samate nanani susu natela motema yonde bomba melo nanga na yonde na tela otemae na yonde na
batela motema e namona sko awa na mokili na biso oyo namona ba prostituée namona ba cuitière na ba bar namona ba ambiance bazobina na ba bar bazomela ba milangwa namona ba stade ya football namona makambo ebele ngana pia donc vina ngai pe lokwa na zaki libanda na Yesu bazalaki ko contrôler vinanga wana sko na ko comprendre ngo tango na se repentir et pesa ki ngai pasi pe kanda moko ya molimo, c'est-à-dire colère spirituelle. Yanguna lingaka lisusu ba blakite na domaine oyo bien aimé Satan a bengami to benga na ye a bengami to zwa autorité sur ye. Yango Yesu alobaki ete mwana na moto akoniata moto ya Satan. Donc tozana pouvoir o ba pesi biso ya ko écraser mutu na ye ya kozala au-dessus ya domination to pe autorité na ye. Parce que oyo azakat na biso aleki Satan aleki oyo azana mokili ye Satan. Alors abina ngai benga ngai après 3 jours nako pesa yo biloko nyonso oyo kozala nango o ta temple ozala yo moko na temple wana o préparer benga ngai après 3 jours comme ça nakoya donc kisa posa na yo nyonso. Bien aimé apesa nga ba biloko na yaki na ba biloko ebele ya mokili oyo ba pasteur oyo basala délivrance na ngai ba mona yango nazomona papa na ngai ya molimo révérend Oyons Mayembe nazomona apôtre Anselme oyo ayebaki na kotika biso nzamba azwi molimo na ye que son âme repose en paix nazomona Bishop Benjamin Power Bishop Benjamin Gracia nazomona évangéliste Godin nzamba pambola bino instrument nzamba utilisaki pona délivrance na ngai. Alors babiloko wana basali na nzambe oyo bazwaki yango pe babondele pona yango batumbaki yango oyo ezalaki possible balakisa yango en public balakisaki yango oyo ezalaki pe possible te bango moko batumbaki yango babondele pona yango. Donc bokoyeba so na kolanda ngo na moment oyo na ko parler sur ma repentance na moment na ko tali sa repentance ndeni Yesu abenga pe makamine lekaki pe délivrance na ngai et pasaki koma pe bokolanda bango moko bako témoigner ezalaki ba biloko ebele na yaki nango ezalaki na ba crâne ezalaki na ba cercueil ezalaki na ba tsulai ba parfum mystique ba usharabia ba liliane ezalaki na ba zanzibar ezalaki na ba biloko ebele bangonga tout ça donc ezalaki na ba biloko ebele ona yaki nango par rapport ya mission oyo Satan apesaki ngai. Alobi na ngai ke mission nga na pesi yo ezali ya ko combattre batu nyonso oyo babenganaka ngai na kombo ya maître na bango, c'est-à-dire batu yango banani ezali ba chrétien. Batu oyo babenganaka ye na kombo ya maître na bango, c'est-à-dire Yesu Masia. Bien-aimé, Jésus-Christ est la vie. La Bible déclare il est le chemin, la vérité et la vie. Ceux qui ont recevoir ye na poko ya lelo, ont recevoir ye na moi ya lelo, ont recevoir ye na mokolo ya lelo, bomo na ebikisami. Okomi intouchable, okomi inconfamable, ozui pouvoir ya ko benga na Satan, ozui pouvoir ya ko benga mamwa na Nzambe, ozui pouvoir ya ko changer ba temps pe ba circonstance. Ton Dieu est capable. Mon Dieu est capable ya ko changer o ezali penser na yo, tempe circonstance na yo, Nzambe aza capable ya kokomisa yo intouchable. Okoma enveloppé na moto na ye devant ba sorcier, devant ba démon, ba mona yo te. Ezali makambo oyo nga nazalaki komona tango nazokende kokanga mwana Nzambe na okute kati na moto. Na okute ba ange ba enveloppa ye. Moyena approcher zate. Alors tango nazoki ba biloko wana bongo na yebaki na kobima tozui bisona abe tobimi to rejoindre Vewana place Azalaki. Place Azalaki et puis tobimi to mona benaki ndenge to yaki parce que na ala kirie donc na kota ki pena na nzoto oyo mais na randa ki quantité que na kota na nzoto parce que au travers vitalo wana nde esalaki ke et permettre biso to kota donc ezalaki pena nzoto oyo te mais ezalaki ba nzoto mwa ba ange ba démon. Mais quoi conscience na bande ko sala
conscience nanga e bande ko tali sanga ka kenzoto oyo ezotali sanga ndenge to yaki ba parti tout nazo kanga ndenge mo pe to bimaki na moni pena ke oui to bimi la partie on a monaki be esclave ba le kanabango tout ça et puis ndenge ka to bande ko kende non mona quelque part à un moment donné un clé d'œil tout ça ko simba manakati ya cimetière tout ça ko simba mais en ce moment là na la ki siko maboko pamba te la ki na ki funda moko boye o ezali na biloko nyonso na yaki nango na ko bima to bimi tina cimetière tout ça to ke to matina voiture to komi tina paroisse wana la ki déjà ba 3 heures viana abaye bisi viana bino makambono esili au mona lisusu moi si na yote d'accord senga ba merci tout ça et ngape nazonga na ngana ndako na kamati ya biloko na ngana na place ki yango na chambre na nga donc na créer ki temple moko boye na créer na temple na chambre na ngai tout ça naza ko se rappeler même grande sœur na nga Sylvie bandeko ba nga mais yo zana ba mami wa tate yo zana ba esprit te parce que nazala ki tout le temps concentré nga moko nazala ko vanda nga moko et donc makamna nga na un moment donné so na sina bungi naza toujours na kati ya chambre yango omona na ndako oyo nyonso yuzo vanda eza na papa na bino to azala na chambre moko mutakota gate to asala temple moko be mutakota te soka continue ta ko passer toute la journée na kati ya chambre ana akenda na deuxième monde de ça makama mususu donc yo soko continue na chambre ana fungoli okufi misu okufi mato ito okufi sur place. Donc, et ça, babiloko moko abominable, babiloko moko ba pratique moko diabolique, oyo nzambe, aza agréable, ete na batu, oyo baza ko sala ba pratique ya boye. Donc, boza privé na gloire ya nzambe. Mais pourquoi ya lelo, posa ya nzambe zali ete, yo ozonga kati na bokondi na ye. Olata bokondi na oyo ya jeunesse, ya ko dominer sur toutes les choses. Alors, pendant que, na place ki babiloko na ngai nyonso, na ye ko benga sikoyo, Satan, après 3 jours, on a ebisa kingai. Na bengi Satan, na sali communication na ngai papa na numéro o ya pesa kingai. To mona ale mususu a ozo benga Afrique, ozo benga Europe, ozo benga boye réseau eza mobulu me wana ezalaki direct. Réseau direct ozo sur la net toza sur place. Abi na ngai bon zelanga nazo koma wana. Kaka na seconde. Abimeli ngai wana. On a apparaître wana tout ça mon pepe moko aye pa bimi wana abina ngai na soko ki sa posa na yo na demande na yo tout ça à partir ya wana sikoyo a petit maboko 3 fois na ko mona demo moko ya mwasi ko bima wana demo wana ya mwasi ezalaki madame Jacqueline donc yene mutabima ki wana mwasi moko lopele tout ça mami wata ezalaki sirène. Et puis on mona lisusu a beta maboko et ko bima Paul Belger na yeba ki za Paul Belger na ba cérémonie à catch Paul Belger mutu ya pamba abimi wana tout ça miso ezo clienté ezo changer ba place mato ezo changer donc ce qui vraiment au sali faut pas donc au kufito zuli boma parce que ko supporter befe ya lolenge wana te. Mais la garde qui toujours 100 fois na ngai et puis aller a betiso maboko 3 fois et ko bimawana des moments so bimawana docteur Salomon a ko bimawana tout ça et puis atarisi ngai ke abi biso nyoso to kozala na yo to kota kati na yo par rapport na ba mission oyo ngai na banda otinda yo a présenter de madame Jacqueline les a pour la domination et à basi moi sur Rolinga résister tout ça atalisinga docteur Salomon pour la mission oya banda otinda nanzela docteur Salomon atalisinga Paul Belger pour la combat nga ya catch tout ça nyoso wana donc nanzela ya Paul Belger et yemoko akozananga pour na assurer sécurité na ngai bien aimé oyebi Satan soki ayebaka ke ngai lelo na okoma un homme de Dieu na okoma serviteur ya Nzambe ndabomaka ngai mais Nzambe azaka ka Nzambe bibelobi azali omniscient azali omnipotent azali omniprésent tala Nzambe aza infini Nzambe aza ebandelité azali alpha Emmanuel et Omega mais
soki Satan a comprendre makambo ndabo makanga mais lokola azalaki limité lokola azalaki incapable lokola azalaki komona te et aza surpris na moment oyo ngai nazana kaya nzambe nazo sala nzambe et nazakaka kotato la monene ya nzambe pe ko dévoiler ezali ye na batuna ye misala na ye nyonso. Alléluia. Bien aimé et ko sala ke afungoli maboko na ye baeko kota kati na ngai bakota kindenge nini alaki na vent moko makasi neti ba mpepe mwa makasi ba orage tout ça ba onyo so bendani ba koti kati na ngai bolimbisi. Alors pendant que ba koti kati na ngai na se senta ki plus o ezalaki ngai o nazalaki liboso mais na se senta ki sko ki na koma ki ngai oyo ya mususu donc na koma ki différemment par rapport na oyo nazalaki liboso na koma ki ko se sentir capable à tout na koma ko se sentir géant na koma ko se sentir costaud na koma ko se sentir donc façon na pour voir les choses ezalaki vraiment différemment par rapport au ya liboso. Donc ezali sur les locaux ebandai ko bangisa ngai te na koma ki ko se sentir capable à tout ya confronter quel que soit n'importe quel problème. Bien aimé na kanisa que Satan zalai ko batelanga na kanisa que Satan zalai ko sime sécurité ya santé na ngai ya bomo na ngai mais Yesu soki akosala te Psaume 127 elobi soki nzamba kosala te basali bakosala musala punda. Yesu ne mutazama bateli malamu Yesu ndaza mukengeli malamu. Bible elobi na Psaume 121 alala kate animba kate iniki mapo azwa soin na yo na ngai. Bien aimé nzamba zana yo atika kayote zala na confiance ya nzambe oyo oyebi Yesu tetala tango epesa mele yo soki ngai o naza dans le Seigneur pourquoi pas yo Yesu na facilité Yesu aza toujours na temps présent pour na ko répondre na demande na yo. Alors ngai sikoyo na lobi il faut qu'on a banda o ezali mission na mission wana na bi fona banda expérience na tala ndenge nini makambo iko marcher et pour ezalaki voir même na bateau nyonso wande ko yozo akisi pa na ngai soki azwi kisi faut sala na expérience nango aye bakisi o iko marcher te to position nango nini des fois mécana no c'est bon nga pesko na moment wana na bimbo na sala siko expérience na tala comment iko marcher. Alors une expérience na ngai wana ne ko sala alaki na fille moko boye na linga kaka ke na kanga ye de façon que na abuser na ye tout ça que to akoma mwasi na ngai. Alors tant on ko sala ba aventure wana ngai na temple na ngai na tseki tala ezalaki na plusieurs façons ya ko sala ba cérémonie wana na tseki tala na ngai na komi ko sala ba incantation na sala ba incantation na ngai tout ça na ba incantation na sko na bengi esprit na ye. Alors babiloko wana esala maka lengo susu incantation esala maka lengo susu na kombo na yo ndeko mwasi tope na makolo na yo otambola ki olekaki na balabala boye bazwi likolo na yo tope o ezali na suki na yo d'une manière d'une autre na elambe na elamba na yo eloko nyonso ezo concerner yo parce que babiloko wana nyonso na niveau ya monde ya ténèbres et symbolisaka o ezali mutu donc vie na yo. Alors ngai sikoyo na kamati kombo wana et voir même ezalaki na ba prière mususu na zalaki ko sala parce que na zalaki ko mélanger na ki maraboutage il modunya na wana ko mélanger nyonso wana donc na zalaki capable na ba zikre o na bandai ko sala na ba doa wana na bimisa kombo na yo na bimisa date de naissance na bimisa horoscope pour permettre nga sikoyo na se positionner na ba incantation na ye parce que incantation ni na ko beta pour éteindre yo place aux ali. Et bah cérémonie wana mingi et bande ko sala mana butu pendant que yo olali esprit na yo eza en place. Donc na niveau ba sataniste na niveau na zalaki nango na laki capable na ba incantation na bimisa kaka esprit ya mutu nzoto etikali na mbetu mutu alali na mbetu nga na bimisi kaka esprit na ye. Alors ba incantation na ezalaki na façon ebele o bande ko salama. Alors na façon oyo na ko sala tango na invoquer na sali ba incantation na bengi Madame Jacqueline na ye na ebiseto na besoin ya fille boy tout ça na pesi kombo na ye makambo nyonso adresse na bango tout ye sikoyo ake ko lokaye tango ake aye na ye boye
nga sikoyo na kitalatala o nga azoko mimona ngai moko image nga ekozala lisusu ngai te ekozala sikoyo fi wana yene mtako bima siko na kitalatala wana tango ko bima bongo mona pena mutu pena normal boy nga azwie na ko sabize na ye ko sane ba aventure ye kuna place alali nzoto azolota ndoto alota ndoto neti azotambwa na mobali oyo kaka mari de nuit, c'est-à-dire en même temps na passant qui pour na ye comme un mari de nuit. Donc mari de nuit tout ça et babiloka bongo sala maka omona na journée sikoyo na journée moto aliboso oyo akokutana na ye ekozala ngai parce que na butu déjà na visita ki to peso ki ba ndoki ba visita ki yo omona moto wana moto aliboso tango yo bimi okutana ye liboso nyonso eza kaka contrôle na ye ya ndoki wana to pe ya moto wana sala ba cérémonie na po tanga sko etana yo olali ndenge nini olamuki ndenge nini voir même aya ko fino na butu tango okutana ya ko moto no boni ça va tout ça otenda la lipi telelo ba fina kinga et tout ça wana sa motema ba ne ozui zelo kozwa lisusu donc ngai pe na moma wana mona fille wana yim na kutena ya liboso poni tout ça ki abo ba nini na draguer OK moi écoute a résister à boye zate mais tandis que liboso ba neko boya vu que ba cérémonie makamjo ceci ça makina butu donc na moyi ezaka que non donc direct fait vert ezaka ko leka parce que makambutu c'est sila kito aussi c'est makambutu neto lingana déjà kala yango moni likambo nyonso po eya ko se réaliser na moyi boye uta kanano na butu bien aimé na butu yango ndezali ba chose réelle oyo epasaka na moyi eza tout simplement ya accomplissement ya makambo butu yango moni nzambe na biso azali nzambe moko esprit c'est-à-dire makambo molimo soki tozo kota na ba dimension ya molimo toza ko arracher bénédiction na biso toza ko changer ba temps pe ba circonstance na nzela ba prière parce que bandoki ba kota ka pe oya bango na butu basala ka ba incantation na bango basala ka ba invocation na bango et pourquoi pas biso o tozali na pouvoir ya ba pouvoir to kota pe na ba dimension pour to confondre misara na bango pour to intercaler bango donc biso nem toza ba véritable biso nem toza vraiment ba spécialiste ya domaine ya spiritualité ya domaine ya butu donc tozali ba ndoki likola ba ndoki parce que to liaka mosunya mutu te mais to liaka mosunya Yesu alobi oyo akolia mosuni na ngai bien aimé tala toza ba n'importe qui te soko yambi Yesu kotika n'importe qui te okozwa pouvoir ya kobenga mwana na nzambe ndinga lobi na Jean chapitre 1er na verset 12 alors na moment wana fi wana pe makambutu esalami to koma pe mwasa mobali me makambutu esalama na ndenge ya kindoki siko ba mabala bongo epanzana kana ndenge ya mabe donc vraiment eza ba longue histoire au mona mususu bandai kozalake ngai na kosala incantation na ngai siko ngai ndenge na vanya kitalatala nazo komimona oleke ngai oyo nazana kitalatala na tika na kitalatala image na ngai nazo komimona mais image wana siko oyo ngai kobima ekozala madame Jacqueline te mais ngai moko sikoyo image na ngai kobima na komi double sikoyo donc na sala incantation moko ya doublage na komi double après les images wana sikoyo et bima sikoyo kokende tipa ba fille wana ata eyebi adresse te automatiquement dans le monde à ténèbres donc ils ont déjà ba rayon oyo et c'est communiquer pona ko transfert ba adresse ba combo nyonso wana par rapport ya ba mission oyo Satan azala kotinda donc en ce moment là ngai oyo na bimi na kitalatala doublage na ngai wana ekokende ekosala ba aventure pa fi wana donc na kokota na ba mire na ko transpercer na ba mire partout na koleka na kokota na ba chambre tout ça na sali ba aventure na bimi bien metala comment monde à ténèbres za ko manipuler ba na nzambe yo oyo zangi Yesu tala oza eloko akosakanela Satan ko iko binela yo na butu akoki ko nyata yo akoki ko sala nyonso oyo yalingi parce que oza protéger te yamba Yesu masia mitika bomwino kati na Yesu okomona ke okozala sur les mêmes te alléluia alors na moment wana ba vanti wanyo so ekosalama ti ngonga pe kokoka esprit wana sko azongi c'est-à-dire doublage na ngana ezongi ndenge kendaki bongo na mutu oyo tope na ndako na ngaso mutu afungoli temple amona ke ngai nazana nga wana mais makambo oyo amona wana ekosala nini akokufa sur place akoki kokufa misu akoki kokufa munoko
donc babilo kwa esala mabongo omona mutu mususu yo moni libanda mais yatika landa kuna donc ebande koza ba cantation ya doublage ebande koza na système ebele to pe na façon ebele ya kosalela yango alors ezalaki na ba pratique ebele pendant que na silisi na partir na bible na ke na komi sikoyo capable na komi capable tout ça neko banda sikoyo ba mission ezalaki en même fois Satan soka tindinga une mission mona kende na hôpital kende na ba lieu public surtout parce que na lobaki na début but ya Satan ezali kaka makila ezali kaka vin rouge ba code topé ba mot oyo biso tozala ko utiliser en tant que ba magicien topé na deuxième monde makambutu ezalaka codé alors et au sala sikoyo ke Satan ya ko pesa ngai mission moko boy na mission wana abi na ngai na kende na hôpital mais na sala ko kende pe na ba lieu public selon ndenga bande ko tindela ngai na ba stade de football na ba concert makambo wana nyonso ya muziki mondaine tant on a eu sala bongo sko na kena hôpital na bande ko zala na deux démons na bande ko ex-culture américain avec ses témoignages inédits vous invite à vous procurer ces autres DVD déjà sur le marché afin que le jeune tombe des ténèbres à la lumière. Les révélations du Zaïre aux Zapapato Mwana. Il va dire que ça là pour na contrôle ya moto oyo ngai na kokanga. Tant on comme na hôpital na replacer des démons wana na entrée à hôpital. Yango mona malade na bino alongwa ki na ena état moko normal. Alongwa na état moko normal na ndako tanga komi na hôpital malade et grave. Donc aggravé. Pona nini na moment na ba démon bakangi ye besprit na bakangi ye ba komi jusqu'au PC temps. Et ça pas n'importe quelle maladie. Et ça maladie oyo azangi Yesu Masi ya kati na bomo inae. Mais maladie nyonso oyo abande kozana Yesu Masi ya kati na bomo inae. Et l'on y abande kozalama. Ngai na ba démon bande kozana pour na contrôle tout ça. Ndeto bande tele mana na hôpital toko kima parce que to bande ko sentir chaleur donc effet moko ya moto parce que aza enveloppé na moto. Avant que toke approcher ba côté biso tozalaki donc il faut te libérer déjà pour pression moko ya moto donc il y a flamme de feu donc moins que to supporter ça donc ezalaki ba maladie oyo bazalaki na Yesu kati na bango donc bazalaki sécurisé bazalaki protégé na nguya ya Nzambe parce que notre Dieu azali le feu dévorant alors et ko sala ke tant usikoyo to kangi maladie wa zanga Yesu to komi ko contrôler ce qu'on vit na pendant que ya ozana hôpital docteur akoyi ko sala ba examen nyonso akoyi ko kotsa malade wana na ba pareil abalusi asali ba examen makila mitema tout ba komona résultat moko te oyo koyi ko pesa positif pourquoi na ba pareil wana nazala ko tinda oyo ezali ba flèche pandeminum na ba flèche pandeminum wana e bande ko permettre te docteur amona à découvrir maladie ni problème ni neza na maladie wana au travers d'examens tout ça qui a besoin et puis ba docteur mingi bande ko sala ba collègue na biso donc avant que toya kokanga maladie na ya bongo nazala genre contact na hôpital wana na malade na docteur na bija que docteur boaza ja na biso aza mutu na biso na kota ja contact na ye de façon que a préparer déjà terrain à préparer ba maladie tout ça na ba cérémonie to pe na ba nzela ba biloko nini yo mona ka ke médicament mo ba pesi yo to pe mai to pe nini docteur a pesi lo moko azio makila nyonso wana e bande ko yana deuxième monde alors e bande ko permettre que to ebija que candidat oyo boye ye déjà tozui candidat oyo boye ye déjà tozui donc nde bande ko sala sikoyo ke tonga na ye terrain déjà préparé donc ba docteur mingi bazala déjà ba gens ya deuxième monde o to sala ko travailler na bango donc ba sataniste yango moni docteur oyo abandai kozala ba gens ya deuxième monde soki amoni bongo maladie tout ça makambo wana nyonso ayebisa bino makambo oyo eza makambo ya famille
bokende na famille bokende kobungisa na famille pendant que bino bokobungisa na famille kufa mobimba yango wana parce que etikali na tamo ba yebisa tineka bozo zonga dawa ne donc makambo esili bino boke na famille mais docteur o azali ya nzambe azali ko banini keno bokende koluka elongi na nzambe parce que biso awa tokokite tozomona vraiment résultat mon côté o ko makambo na nzambe donc ezo ça la différence o ezali ya lumière na ténèbres nani o azo travailler pour les ténèbres nani o azo travailler pour la lumière. Alors babilo kwani bande ko sala mabongo ata bomoni malade mai bazotia mai o bazotia makila pendant makila ezokota wana mais ngai na koya na bademo na ngato omela makila yo na miso bo moto omona makila ezokita ezokota mais ngai na bademo to mona makila ezomata tope moto oyo azali na miso mine azana misala mabe amona ke maladi wana azaja occupé ezaja besprit o bazawana bazomele makila wana ezomata omona le mususu ndenge monde ténèbres to yebaki na programmer liwa wana akokufa le mususu na perte ya sang akokufa le mususu na perte ya makila so ya mai akokufa le mususu na arrêt cardiaque na eloko mordo nyonso wana ebande kozala programmer ebande kozala programmer même titan ozomona ke mwana abotami ezali na makambo mingi oyo bande ko sala maana partir à l'hôpital par rapport ya ba agent ya deuxième monde to pe ba infirmier nyonso wana na nzela ba makila bana mingi batekama déjà bongo na satan ezana bana muso batekama déjà tango abotami à partir à l'hôpital ba ya satan et vinaye asa ciblé ba démon ba kolandela kaka vinaye yango mona mwana na tango akoli azokola komi ko produire ba comportement moko bizarre makambo moko ya ndenge na ndenge lobi ayeko se retrouver abimisi sikoyo résultat net o ezali ya statina ye donc ezali makambo ebele mo ebande ko leka wana maladi wana siko panda ke to ebike oui azokufa le jour boye nyonso ande ko za programmer akufa jour boye heure boye ngasko na ozonga na ngai pendant que na kozonga na komi siko ko landela sikoyo malade yango sikoyo na télédynamique ezali kitalatala moko ezali kisoko ye na temple na ngai okotala kitalatala wana okomi mona te mais ce que sengi ko boma mutu sala mutu mabe omona mutu wana ya kitalatala wana alors kitalatala wana yango na deuxième monde abengi télédynamique yango ne bandoki ba ezala e permettra ba contrôler la vie à mutu quel que soit vandaka na Europe vandaka na Asie wa plutôt pe na Afrique donc ndoki akoyi ko contrôler vie na yo oyo zangi yesu asi ya kati na bomo na yo ndoki akomona yo boye en direct tango nyonso alingi asalo mabe akosala yo mabe alors au travers kitalatala wana télédynamique na kolandela sko corps wana tindenga kati motema makambo tu tinde bazui corps wana makambo nyonso ezo salama ngana banda kolandela yango nazolandela ba cérémonie tout ndenge basukoli mai wana basukoli corps tout ça l'esprit oyo ya contrôle wana bakoya kozwa corps wana bakoya kozwa mai wana tango bakozwa mai wana sikoyo et puis na komisko kolandela corps wana suivi papa ba cérémonie nyonso omona soki bo remarka omona corps na bino oyo bokufeli ezobimisa tofina ezobimisa mai na miso ezobimisa voire même makila par-ci par-là ezalaka na komba munene oyo elekaka wana eloni bande kosalama ezalaki na ba magicien mususu bande koya ayebi ke corps oyo mutu boy mutakangi yango a occupé yango américain mutakangi yango to mutu boy magicien boy akangi yango parce que corps nyonso oyo mutu akangi magicien akangi e bande kozala na fond moko awa ya noir fond wana neti oyo babengi na islam nour alors fond wana yango ne mutu e bandaki ko permettre magicien ayebaki te oyo ezaja occupé mais mutu mususu ko yakaka ayiba corps wana so ebosa ko se rappeler na bible bazali kotalisa biso voir même corps ya Moïse bawelelaki yango donc bawelelaki corps ya Moïse alors eloko ekosala sikoyo ke pendant que ye magicien na akolinga ayiba corps wana ngai sikoyo na koyana ba démon
nakoya sur place. Tant on est sur place et vous allez combat. Combat na bino bo mona ngo boité mais vous passez combat moko esprit. Donc ngai na ba démon na tuna ba démon d'esprit ya magicien na to komi ko bunda. Tant tozo bunda wana sikoyo okomona ndenge balobaka na mukili denzo kosoki bazo bunda nini mona kapasi ezali matiti, c'est-à-dire public na moment wana bakomona pasi na cadre ke ekoza na envoûtement moko boye wana envoûtement na sikoyo to ko libérer na combat wana. Alors nde salaka ke omona bana quartier na nzela envoûtement na bazoluka babeta ndoki bazoluka tata mwasi bazoluka noko bazoluka papa nde muta bomi papa nde boye ok ezalaki nango bango te mais mutu akufi kaka po azanga kine Yesu Satan ye akangi ye. Donc ndoki comment développer science satanique comment développer ça ngo soute ko ndenge ke o kalezalaka ke ote ngai soki nini mafuta ya ntaba basala ya budiswe ya libata basala ya budate otenga na sana famille na yete alianga toni te makambo ane zala lisusu te. Donc ndoki nga zala kokota même na famille na contacter chef ya famille. Donc bango nyonso balaki ba Jean ya ténèbres au travers chef ya famille ndoki akota na famille mususu bazo livrer mutu makambo ane nyonso sala makabongo. Alors tango biso tozo bunda bongo ezala koya sikoyo na demo moko babengi Abes yazali procureur général ya monde pandemunum ya deuxième monde abeta bibembe asambisaka pe bibembe demo na tango koya akotuna bowe la nini bonini nga sikoyo na loba ya ngai to pe magicien na lobi mais demo na yinde siko mtakataka makambo pe atunaka ebembe wana parce que corps oyo elali et mon akama kamnyo sezo le kame tozalai ko kanga ba corde nazalai ko kanga ba corde moi a bouger zate aza monoko bande moi a loba ezate donc e bande ko sa mabongo mais par rapport ya ko se communiquer na ba esprit a ko se communiquer alors eloko wana sikoyo mona Abes akobanda ko beta corps wana pourquoi aloba kité to pourquoi intervenir kité na bitumba na obiso to banda ko bunda. Tant Abes des mots wana zobeta corps wana au mona siko yango nem tezo produire ba effet ya ba makila to pe ba to fina matoi molem so corps ezolela makambo ebele donc ba piloko wana ezalai ko passer bongo esengeli oyo ba ke mutu nyonso oyo akufi or ya temps oyo Nzambe atela ye. Donc mutu wana oyo c'est-à-dire o ba ndoki ba bomi to pe magicien bomi mutu wana corps na ye et yengaka pendant ce temps-là ezo yenga tita mutana ngwe kokoka donc yango mona mutu bozo bima esprit bozo bima il faut basango bayato ba magicien to batu moko ope bazana ba puissance ya makasi de façon que bakanga esprit wana et bima lisusu te et apparaître lisusu te. Yonde Nzambe na ngai, yonde papa na ngai, nasosoli yo, yango na ye, olimbisa ngai. Nafukameli yo, papa, yo kelanga, mawa, ngai mwana na yo, najaliko. Ils allaient passer bongo. Gasko corps wana nazolandela yango pendant qu'il a récupéré corps wana nazolandela sikoyo corps wana. Tinengo okende kokunda. Gasko yo nakolandela tina cimetière. Pendant qu'il a landeli tina cimetière nakoya na cimetière eloko nini esala mabino bokundi na bino. Bato yo sikoyo oyo na bande kokanga to pe ba sataniste bakanga to pe bandoki bakangaka. Bato nyonso oyo bakotaka a contact na ba mort. On va s'adresser à ba mort. Yango zoka musanga voir même ba chrétien, baza ko s'adresser na ba mort. Na yebite ceux qui bozali ba chrétien to boza ba chrétien te. Et biloko oyo Nzambe asilika nango le fait ko s'adresser na ba mort to ko sala ba représentant quelconque. Et ça iloko oyo Nzambe alubi aza un Dieu jaloux a partager ka gloire na yete.
mais tozomona babiloko oyo nyonso oyo okomona le mosusu ndeko ayembi nzembo moko na cadre ke moto akufi chrétien akufi mais ayembi nzembo aza kosadresse directement na moto akufi eza vraiment baabomination totale. Donc bato oyo nyonso bazalaki kosadresse na bamort bango nde sikoyo demo moko babengi dragon rouge ye nde sikoyo ayaka akangaka bato wana nyonso adresaka na bamort. Yango moni roi Saoul aperdaki royauté na ye pona ko consulter oyo ezali bamort. Nzambe aboyaki makambo wana consultation oyo ezali ya bamort. Pendant que roi Saoul ayebaki na ko consulter et Nzambe azalaki d'accord na yete Nzambe aboma même batu likolo ya ko sala ba association na ba mort ko s'adresser na ba mort. Donc batu nyonso papa okeyo tikinga nani oza ko s'adresser na corps. Oh l'homme c'est l'esprit. Yé azali chousu wana te oza ko s'adresser na ba corps. Dans na corps. Dans un moment on a pas corps euta na mabele ko zonga na mabele selon la parole de Dieu. Na moment wana Satan ce qu'on a ba démon na yé ngandenge na salaki na esko na kangi mutu wana na kangi maloba nyonso wana. Donc vie na ye kozala kaka ya souffrance, vie na ye kozala kaka ya kolela, vie na ye kozala kaka ya blocage total. Maudit soit celui qui se confie dans l'homme. Bato nyonso bazala kolata basinga ya pembe na mutu. Bato nyonso bazala kotia ba blé na bilongi. Donc bato nyonso basala ba cérémonie wana bato nyonso oyo bazotika ba fleur na ba mort bazo ya ko préparer oyo ezali vraiment ba cimetière ko s'adresser na ba mort nyonso wana donc ba contact wana nyonso yango nde mtobandai ko permettre ngana kanga bato wana. Donc ndeko yo oyo sala ka ba biloko oyo yeba ete oza vraiment kati na abomination totale oza libanda na Nzambe. Et pour ça Nzambe ezali ete obima na ba biloko oyo parce que mutu aruti na mabele akozonga na mabele. Bible obi ete en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Nzoto ezali nzoto ba s'adressaka na nzoto te. Tant oza ko s'adresser na nzoto oyo ezali ya mutu akufi yeba ete oza ko s'adresser directement na démon parce que Yesu alobi oyo biso to bimisaka yango nde mtu salaka befe ngai na bande ko kangaka ba maloba wana oyo nyonso azobimisa ba maloba moko négatif. Alors Satan na ba démon na yeba kangaka ba maloba na pe ba activer yango omona ozano ndokite mais likamoko esalami na manzela maloba oyo zoloba pe likambo wana esalami babengi yo ndoki yango baloba ke les murs ont les oreilles mais ezali te ke ba mire eza na matoi mais besprit oyo ba se kachaka derrière mire bango nde mutu bazwaka ba maloba oyo mutu aloba pe a activer yango yango il faut sala keba ko yiba maloba oyo zoloba za ko s'adresser na nani Nzambe alingi te to partager gloire na ye mais gloire na ezala kaka adresser na ye moko to élever kaka ye. Alors bato abongo sikoyo bango nde Satan vraiment azwaka récupéraka vie na bango kota kabine ba difficulté na ba douleur na blocage total. Ngako wana na continuer toujours ozali mission na yango. Bino bokena bino bokundaki ngasko na osala nini na kokamata na koyana butu na kamati sikoyo na banda na kundoli na nokor wana na banda ko zwa cercueil. Mona période mo bozo ribuye bana ville ki chasse wana ko lobake ate basala ko ya yiba ba cercueil tout ça makambo belé ba miyibi bakomi ko yiba non peut-être ba miyibi mususu ba profiter ki na ndenge na bango mais ngai na zala ko kina ba cimetière ko kundola ka ba cercueil wana na obimisa ba cercueil par rapport ya ba mission o na zala ki na ngo satanique o Satan zala ko tinda ngai na okamata corps ya mutu na zozwa partie oyo parce que âme oyo ngai na gagné. Donc nazo kamata partie oyo moi partie za ba graisse belé so na kati partie oyo na banda ko kalinga yango na banda ko kalinga yango na zuna ba dra na zuna ba bloc mosusu oyo ko senga na zone de la crâne tout ça na okena ngona temple na ngana banda ko kalinga sko musuni wana bien aimé na mona ndenge Bible ezolo bana Genèse moto uti na mabele pe kozonga na mabele c'est-à-dire nzoto et na kalingi musuni na fin de fin na mona ke et vinde comme ko bimisa ba mai moko neti ba col ba mai wana et bimisa mafuta comme ma séparer na ba mai wana tant ko vimba ngo suka ngo se refroidi puis pas ekiti yango nyonso et komi poussière ba mai wana yango desko bande ko permettre bato bakenda banda ko nganga ko zwa ba kisi
o bandeko ya na ndako na nga bonganga kozoba kisi yango ndesko na bandeko pesa bango bamela okenda pa ya mandonda moko okenda pa ya nganga pa ya bangunza bamelisa yo bamai moko bazongisa yo boye yeba iteza bamai ya bakor ya batu bamai ya bibembe alors bamafuta wana yango nde bandeko permettre na bapasteur mususu a lokuta c'est-à-dire basataniste mission satan zali kopesa eza na bainfiltre mususu oyo bakota kasi na baeglise baza na bango bapasteur ya nzambe te mais baza basataniste oyo bakota mpona kaka kodétruire oyo ezali l'œuvre de Dieu na nzela bamafuta ano oyoka onction tout ça nyonso wana yango nde babandaki koutilize bamafuta wana sikoyo to pe na église catholique omona mafuta wana yango nde mutu bautilisaka c'est-à-dire mokolo wa suka bien aimé babiloko oyo nyonso eza babiloko moko diabolique abominable oyo ezokabola mutu na nzambe donc il faut ko bima tango ozomona babiloko oyo nyonso il faut ko bima mosala ya nzambe nyonso te alobi ete aza mosala ya nzambe yo moni penake oui mosala ya nzambe bien aimé il faut faire très attention à makambo parce que bakende ko tsayo maboko ba tsayo mafuta ba meliso mai moko boye ba lié na monde à ténèbres ba consacrer yo na monde à ténèbres sans que on rendre compte que eza jabo ndoki mobimba ba cérémonie moko boye o bazo salowa na vie na yo ekufi e baby alors ngai sikoyo na ba biloko wana nyonso moto azoya ezalaki na batu neti azoya ki alobi non nazana besoin na longola zemi parce que na zemi et dépend de la condition nyonso moto ayi nango amoni ke zemi azana ngo tout ça il faut alongola le musuma se libala to nini to mwana amoni ke na famille na bango ba kotelemela ye simba te makambo ebele bele ya ba réseau ebele mais aye alongola zemi na ndenge ya mystique na ndenge ya mystique wana yebana nuke soko koti na ndako ya nganga okoti oke obimi kao donc oye ko bima wana ekozala poswa pamba mais yo otikali na deuxième monde yo otikali pa ya nganga bakoma kokata o bambula po nyonso ezalaka programme bakoma kokata o bambula c'est-à-dire donc tango yo koti pa ya nganga ok olobi iyo bosala ngandenge bolingi olobi amen bosala ngandenge bolingi donc nganga satan akozwa yo penza donc na maboko nyonso akofungama pe akosakana na yo ezalaki na batu mingi oyo bandeko yo ozwa bakisi pananga mususu aoyaki ono kisi ya mbongo na omona ke aza na étoile ya mbongo aza mutu ya mbongo ebele epuis batu yango nyonso oyo bandeko ya kozwa kisi pananga bazalaki kotosa bikila na ndenge ya mokie te me lelo ekamwisanga na bana na nzambe balingi kotosa bikila te balingi te koyoka ke nzambe apesa bango baprecept moko boye balingi te bayoka ke nzambe apesa bango baordonnance moko boye mpona lipamboli na yo moko mais ba oyo bazalaki koya pa ya satan na nzela na nga bazalaki kotosa bikila atokamati warka opesi ye tia na loketo ozongisa boye bien aimé nganga apesi yo eloko moko tia na loketo warka apesi yo mai moko boye to eloko tia na se ya mbetu na coussin abi mutu mususu atala yango te amona yango te mais yebisanga nano yo na eloko oyo yo balobi ke mutu mususu amona yango te nani yango mutu abatela moninga eloko wana mutu ezobatela yo to yo nde mutu ezobatela eloko wana donc ozomona ke eza babiloko moko abominable oyo satan azoutilize kaka grâce pe don oyo oza na yango satan aza na eloko moko te donc mutu abongo sikoyo ntango abiki ezemi nga nalongoli ezemi babiloko na opesa ye wana namelisi ma ya bibembe nasali baceremonie naliesi poussière ya mosunya mutu babiloko ngo nyonso oyo ekosalama na baceremonie satan okoki kopesa ye nyonso mais ye problème na yango te eza nde 20 euros c'est-à-dire makila bomoi na yo osigné pacte na yo sans qu'on rendre compte kosigné pacte bakomoka to bambula sans que oyebake bakomi kokato bambula soki nzambe abaki okufa na 50 ans par rapport ya bapratique ya cérémonie oyo osali okoconsulter satan na nzela ya nganga na nzela marabout bamando na tout ça bato wana nyonso alors esalaka oyo okufa na 20 ans oyo okufa na 18 ans yango moni na temps na biso oyo bajeune bazokufa ebele baza koatteindre baage oyo baparent na biso bakomaya na yango te pourquoi tozolinga kosimba mokili oyo eza ya biso te ntango bible elobi toza bapassager ntango oza na mokili oyo yeba esika nini okoki koniata esika nini okoki kosimba mpo place nyonso eza kosimba te place nyonso ezali ya kokota te sikoyo ye ti ndenge okende ndeko mwasi ye kuna azomona kaka ke makili ezobima pendant ke temps oyo nga napesaki ye
et puis kobimanae aki avec des démons à contrôle ba démons na bazonga katango makila esili et puis bazongi tout ça on se rappelait na Eden tango moto a péché qui batiaki ba Eden et puis à un moment donné batiaki ba chérubin un moment donné ba chérubin bazonga pour on peut ça rapport que oui moto ayaki azwa l'arbre de vie abuka to bomiye oraneza makarmo susu tout ça par rapport à la révélation mais tout ça quand il a témoignage bien aimé alors na ndeko oyo yazomona kaka makila ba demona sikoyo pe mission ya weza ke suka ke pas makila sili bazongi bakopesa rapport na bango que oui c'est bon tu accomplir mission na biso bazuja mutu wana yo tikali poswa pamba ya mona mutu mususu wa bete kaka pa coup de tête likofi pa mutu akoya kufi abomi mutu ok abomi te ba demo bakatela déjà tant ekokaki na nzela le musu likofi le mususu voiture et tout to maladie moi mokie. Alors makila wana sko tinenge bimi ngai na télé dynamique na contrôler nyonso wana na kitatala na ngana zozo ngo mwana mobimba ngana zomona mwana meye kuna na ndako ne azomona yango makila bandaki makila ne ko bima tinenge silinga siko na zwi mwana wana sikoyo na transférer na deuxième monde mais entre temps yekuna akomi ko subir sikoyo ba blocage ba freinage ba oppression démoniaque makambo ebele pour nini okenda ko consulter nganga sikoyo mona mwasi mususu aye alobini ni kono être américain ngana na problème azemi na problème ya mabota na bota kate tout ça mususu mona libala na nge fa ba famille mobile bazotel mais pour ba famille mobile no ba telemela ndeko mwasi wana ngai sikoyo na ba demo nazale ko kende ko envoûter ba couple nazale ko kende ko kota ba marié ko envoûter na ba famille de façon que bazala derrière mwana mwasi wana pona nini azobota te kobota mususu azobota te bande kozala ke ngamu kuna zotinda ba flèche na basi de façon ba kuta ba problème o ezali la stérilité de façon ba ya ko consulter sikoyo banganga ba ya ko consulter ngai ba ya ko consulter ba magicien donc ba biloko wana bande kozala toujours ba piège mais batu oyo bazali dans le Seigneur tant on comprend ba bilo abongo bobité il faut to lukelongi na nzambe au mona quelques poussières de secondes makambo échanger zeme koti pe ozuzemi parce que bana bazali makambo nzambe nde mopesi na bana bibelobi mobali akotika baboti baye akosattacher na mwasi na ye nzamba pamboli libala et alobi bo remplacer parce que mwasi nyonso abengami na ko remplacer abengami na bana et puis alobi mwasi akobota na pasi c'est-à-dire nzamba tsa bana kati na mwasi o nyonso azali mwasi abota yona nyebiso ko bota kati na nyebiso ke oza stérile alors mutu abongo sikoyo tango azoya na kosale ba cérémonie nyonso wana na kokamata ba biloko wana nyonso abondoki ba maya bibembe na kolesa ina sale ba cérémonie nyonso ko ikopesa ezalaka symbolique satan akanga kaka mutu azaka na besoin makila ya mutu tindenge sala mibongo sikoyo alors ya okende na ye ake avec des démons na des démons wana sikoyo ya contrôle bakozonga kaka tita mu mission na bango ekosila ndenge ya pesa qui est condition à pour respecter bikila wana makasi soigneusement et jalousement alors pendant que azo sangana mobali ne bazo passer temps mobali yo mona ka zemi bazemi ane ya na ba condition nango na ba condition nango hormona le mususu e kaka pesa la 1 mois 2 mois topé 3 mois topé 6 mois topé 12 mois topé 20 mois topé 30 mois la banza bomona ba biloko mususu makambo na zolo ba bomona zemi moko umela e bota kaka te mwana na bima kaka te yeba yete komi ja mission moko pandeminum alors ce qui seigneur pena ke mwana na abota mapena boy bazabana oyo bayaka na ba problème na famille bazabana oyo mission ya bango ye penza ke ba kotisa calvaire kati na famille yo papa osimba mbongo te osuka sanze leki kaka boy au monde a commis qu'on présenter ma maladie moko boy et bandai ko zala topé ezalaka ba maladie moko eza facilité à comprendre yango ba maladie moko ezali ya makasi ya pasi o ebimisaka ba mbongo ebele ba maladie wana nyoso au monde mwana ay pa mbongo komo kindi na ba kisi ba opération tout tita mbongo ko sila do mona ke mwana wana abikito akomi a yore. Donc, bana oyo ba mandai kozwa
poste ya bien na société. Donc bande ko na ba classe sociale ya bien na société. Bazali bana oyo bande ko zwa contrôle soki akoli lobi azwi contrôle akomi mokonzi akomi président aye na mission moko précise. Bazali bana oyo bazali ko kende na baba bazo kende omona yo ebika ko boti mwana aza mwana mokie bébé mais na butu bolali abimi akomi mukolo faza un démon abimi a transformer ko mukolo akina baba ake ko sala évangélisation ko gagner ba âme na ko gagner ba âme wana ko panza ba mbongo lolenge moko penga imoko na sala ko sala bongo na zira baba ko panza ba mbongo na bimisi mbongo omona ke mutu mususu asomba masanga te kaka ngai batunyoso bakomela yango bakomokata bango bambula bakomi surtout na basi ya ndumba basi balingi mbongo tout ça vraiment mbongo wana mususu kobwaka na babalabala eza na bino batu mususu bolokota bambongo monaki ono chance na yo libakwa malamu oke libakwa malamu te basomba yo le mususu babloka yo na nzela mbongo wana ndenge ekantation esalama obota te obala te bakondamnation makambo ebele mususu mpe vi na yo basomba ngo le mususu na prix moko le mususu ya 100 €. Il y a 100, soit combien, francs, tout ça, nyonso wana. Donc, alors, wana, donc, mission na bango ezali, vraiment, il y a que détruire, au monde à cause na voiture, il y a na bouton qui a tamboli na voiture wana, tango akozonga boy na mamoyi, yo papa, okende na musala, voiture zo démarrete. Voiture zo démarrete pour na nini, mwana wana, abima ki na ngome, moye oyeba, ezate, potango ya zo bima bino boza mvute na pongi. Moyebo na moka ezate soki aussi mi présence de l'esprit ezali ozana nzambe vraiment o fungoli kapo ya moteur o mona ke voiture wana moteur na ngoza moto mais yo yibika ke otike voiture na ndako elalaki tiningo la moki na tongo mais voiture wana o simba ngona kapo na moteur eza moto na cadre ke ewute ko tambola do babiloko wana ezali ko passer ya ndenge na ndenge tokoyeba bisusu kolandango na dimension na continuité ya témoignage na biso wana na okota na troisième partie na otalisa mozindo nini oyo na ba mission ya Satan azali kosala lolenge kani oyo nazalaki ko accomplir ba mission oyo Satan azali kotinda ngai. Donc ezalaki na bato mingi na domaine oyo ezali ya musique. Na démon ya musique nazali ko travailler na démon Tumburtu azali démon ya musique mondaine. Dans wana na deuxième monde, na monde pandémie tozali ko kuta na ba musiciens ebele ya monde, y compris ba musiciens ya mboka na biso ebele. Donc pandémie na pandémie musique mondaine, surtout musique mondaine congolaise eza pandémie na pandémie. Tango nyoso mona le mususu na concert ba oyebisa bino eyinkisi eyi magie. Donc bazo fungola bino mais le coup boza aveugle moyen pour comprendre ezate ba bele la cimetière à Kitambo bien aimé eza makambo ko sakanate eza ba incantation monene o esala makawana bazo fungola cimetière bato bakufa bazoya ba demo bazoya ko sangana na bino na kati ya concert oyoka esusu ikokele ba demo balawu ki c'est-à-dire eza ba demo oyo ba wuti cimetière l'esprit o ba wuti cimetière oyoka donc eza ebele neti ba demo sankai ba demo ya pepe kale azali ko travailler na bango ba demo ezali ya ba zaiko ya ba quartier latin donc eza ba musique o ezali mondaine donc nakutana ki pe tozalaki ko zala na réunion na ba musiciens ebele voire même o ezali ya ba étranger donc ebele. Donc musique mondaine yo oyo zali ko yoka ba musique ko vivre na ba musique ko somba ba musique o yeba etozali pandémie na pandémie démon to pe Satan a contrôlaka mutu nyonso lokola piste d'atterrissage au travers ya ba musique mondaine wana soki ozana ba musique mondaine wana na ndako na to pe na voiture na yo tango Satan ba démon ba oleka to tango ngana bandai ko pratiquer ba pratique oyo nazomona ba mine des autres clientèles. Donc, c'est-à-dire, ils ont une position, il y a piste d'atterrissage, il y a un endroit où il y a un quota à détruire. Donc, Babylon, ils ont bongo. Alors, il y a une continuité, une profondeur par rapport à la musique, surtout la musique congolaise. Bien aimé, to keba na Babylon, to bima na Babylon oyo.
makambo yozo mona eza ba black été donc eza bondo ki mobimba ba cantation mobimba zo sala na ba concert na ba album nyoso avant ebima pour yo osala succès il faut ele kapa ya Tumburtu be inspiration mingi e uta kapa ya Tumburtu demo ya musique mondaine romona donc tant ba préparer album nyoso studio na moi sili ekenda na deuxième monde na bando kuta ba musicien tout oyo to zalaki na bango vraiment na lien wana ya deuxième monde to bando kuta na département Tumburtu baso kende ko préparer album wana tango ebimi ata yo zalaki ya ko vanda ya ko lalo zalaki na production no yo kyango kaka d'une manière d'une autre il faut osala tout au procurer yango ozala nango oyoka yango to ata balobi okoningana te okoningana bien aimé esengeli vraiment kolamuka na babiloko oyo toza susu na temps à perdre te bibelobi na Ephésiens 5:16 to racheter le temps parce que les jours sont mauvais. Bien aimé, oui, c'est vrai, les jours sont vraiment mauvais. Esengeli to sale la temps to mikosa na te Yesu elobama ebele azoya ayakate me azra jakati na biso yonde mutozo mona yete mais soko lamuki okomona ye soko recevoir yo bongoli motema no okomona Yesu Masia yeba yete yo ozali banda ba demo bazo contrôler vina yo bazo kato bambula makambu ebele kati na ba église nazalaki soki na ye mission na ngai oyo Satan apesaki ngai alobaki na ngai nakanga bato oyo nyoso babenganaka ye na kombo ya maître na bango c'est-à-dire ba chrétien donc mutu oyo azane chrétien te donc aza na ngambu ya Satan donc pendant que yo za na ngambu ya Satan tango nyoso alinga gokola beto ko beta me ba oyo bazali banda ya Satan bazana église ba chrétien bangonde ba eleva combat contre Satan et na combat na bangonde baza balongi biso ne mtoza balongi mais mission na ngaso na église ezalaki ke na freiner église na koti sa oppression moko ya chasseresse église wana ekola te bato bana nzambe ba méditer parole nzambe te bana nzambe ba prier te bana nzambe ba kima église ba abandonner église na bango ensemble na bango bien mais mwana moko tabota makana balabala bible lobito abandonner ba ensemble na biso te lokola kutimi ya ba misusu bien mais esengeli ko comprendre mission ya Satan kati na église mission na ezala ki ete église wana donc ezala église moko oyo bakoki kotambola te na maloba na nzambe kobanga kombo ya nzambe église wana ezala oyo ezali pasteur akoki kosala volonté ya nzambe te donc il faut na ya na ba stratégie tout d'une manière d'une autre na envoûté na nzela ya mbongo na bimisi mbongo omona na offrande omona badon yo mona ka ke pasteur to suis frère moi ba pesa ka bien ye pena vraiment pesa tala te ye penza boye te frère o penza mbala moko ale to tsaye na poste ya monene to pesa engagement or que bokotisi pena kufa kati na église bokotisi penza o ezali abomination totale kati na assemblée de Dieu bokomona ba frère o bazalaka na molimo ekobo te bakomi na molimo ekobo bokomona ba o bazalaka na molimo boye te donc na envoûtement wana sikoyo mission pena église ezala donc par terre donc esengeli to comprendre makambo oyo quel que soit appel de fonds au salama o popesa mbongo pona église to somba boye to zongisa boye to sunga pasteur muta kopesa zate na sala ko kanga bana nzambe ma mitema na moto oyo nyonso oyo vraiment abandaki kozala distraité azoya église azobondela azoyoka maloba na nzambe alors moto abongo abandaki kozala kati na moto donc abandaki koenvoûter de façon que prière oyo ezali ya clôture ya suka wana église tango bakeno tobondela yoko tokoma te na prière wana te obima tango kaka obimi nga sikoyo na bandaki komibimela déjà na nzela sikoyo libanda nakanga ye mais bato nyonso bandeki kozala ba prière ya suka wana babonde basala prière ya clôture moi tango abimi aza kati na moto il faut na kima na badémon na nga moye na approcher bango ezali te donc bien aimé nalingi to comprendre mission ya Satan kati na église kati na bomo ya mwana nzambe na prochainement la troisième volume il y a témoignage na biso victoire en Jésus-Christ Lucifer est dévoilé na koyeba lisu na kokota na mozindo ya ba pratique oyo na koyeba kotalisa penza en détail na niveau ya musique mondaine na niveau oyo ezali ya église comment nazalaki kokota
ezala makambo mosusu omona kaka keno ozotambola na zemi na yo mais le fait kaka nga bande koluka vin rouge na tout yo kaka moke na scanner moi na yo na deuxième monde na scanner bango moi ba musu bande ko zwa kindoki na libumu dans la deuxième monde makambo na tous allez ko za la préparer voire même na église ko ko sa oppression démoniaque va stérilité makambo belé de façon kaka ke batu wana kondima na bango ekita bana nzambe kondimi kitaba kende ko consulter sata ba kende ko consulter tata moboye omona ba biso te sana ka bokoko ezana no ki cité omona to pression to te oppression na nzela ba famille makambo belé donc to koyeba ko comprendre mozindo ya makambo oyo na troisième volume na biso pe to kolanda lisusu oyo ya motuya la Bible déclare au mieux la fin d'une chose que son commencement. Ndenge nini nzambe abengaki ngai ndenge nini délivrance epasaki et puis tokoyeba lisusu kolandanga lisusu na nzela ba témoignage te mais na nzela so ya ba message o ezali ya délivrance par rapport au nzambe abengeli ngai. Mais pour na témoignage eza tellement moulayi mingi. Moyen la pesa yango boye na nzela ba DVD ezate mais nazo sala le nécessaire na ngolu ya nzambe tokoka koyoka ne fiske oyo nzambe azo permettre. Mais tant que nous sommes partout dans aucun copier ce témoignage en live, tu peux bisika baza pour inviter ngai, boko yoka ba détail ya makambo et belé awa nazolo bakaka juste makambo eza penza important oyo esengi pona et permettre ko tananzela image batu oyo nyoso baza par-ci par-là misika bamboka songolo tokoki ko atteindre bangote nanzela image oyo boko ka kolanda yango nzambe apambola bino nyoso boyebi vraiment ko landa image oyo Seigneur a fortifié bino bo telema na vie de prière bo telema na bonzambe bo zala vraiment batu oyo boko s'accrocher encore davantage kati na Yesu pe ko mona koma nzambe akomema bino na ba dimension oyo nazalaki kolukela Satan yango nde azalaki koselanga donc ezali lolenge moko kati na Yesu dimension oyo yo kolukela Yesu pe dimension oyo Yesu akosala yo soki yo lukena makambo minene okomona pe makambo minene soko lukena makambo mike okomona pe makambo muke yango ntika ete nzamba pambola bino nyoso bolandi biso yo oyo nanu oyebi Yesu te nanu yambi Yesu te na bomo ina yo linga oyamba Yesu azwa esika na vina yo atambwisa bomo ina yo pe okomona okozala pas comme les autres okozala épargner na ba danger okozala protéger na nyoso bozwa vie au sérieux parce que vie basakana kana yango te nazokende na dimension ya témoignage na ba détail mususu kotalisa ndenge nini Satan ayebaki penza na kosakana na bana na nzambe na kosakana na mutu nyoso na sena moyo ona na nzela ya mission oyo azala kotinda ngai nzambe apambola équipe nyoso ya diascongo oyo yebi na kosunga biso na ba image nzambe apambola oyo ezali vraiment papa oyo ezali wabason ayebi na kosunga biso na nzela ba image oyo tika ete lola emona musala oyo pe yo oyo ozwi DVD oyo yeba lisusu na kopesa ngo pa ya ndeko mosusu to pe kosombele yango bopambola musala oyo nzambe apesi nga pe nzela ya ministère oyo po libota na ye ekende pambola ma pe musala oyo ekende toujours liboso nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo. Seigneur, n'aie pas peur, je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le vivant. J'étais mort et me voici vivant pour les siècles des siècles. Je détiens...
ata nayebaka akokaki te ekomema yo na ekulusu po ete ezalaki nde bombe. Yawe nangana tondi yo nzambe bika mwa. Yawe nangana tondi yo nzambe bika mwa. Omika batine kulusu po na bika. Omika batine kulusu po na bika. Yango na yembeli yo nzambe bika mwa. Yango na kumisi yo nzambe bika mwa. Yawe nangana tondi yo nzambe bika mwa. Yawe nangana tondi yo nzambe bika mwa. Omika batine kulusu po na bika. Omika batine kulusu po na bika. Yango na yembeli yo nzambe bika mwa. Yango na kumisi yo nzambe bika mwa. Soki naza na bomoi ezali ngai te Yesu, kasi ezali yo bomoi kati na ngai. Yango na kumisi yo, yango na sanjoli yo, yango na netoli yo, ye nkolo na bikamwa. Yango na pamboli yo, yango na sanjoli yo, yango na yembeli yo, ye nzambe bikamwa. Yawe nangana tondi yo nzambe bika mwa. Yawe nangana tondi yo nzambe bika mwa. Omika batine kulusu po na bika. Omika batine kulusu po na bika. Yango na yembeli yo nzambe bika mwa. Yango na kumisi yo nzambe bika mwa. Satana